kotanga na mukanda ya 1 roi 17 pona pete na biso ya lelo pe na makomi mususu oyo ezali katikati na makomi lelo lisusu tozali koloba ete nzambe azali kosola na biso pe biso tozali kososola ete biso tozali kondima pe tozali kotia elikya na biso na ye kotalela mukanda ya 1 roi chapitre 17 kobanda na verset 1 ti na 6. Eli moto na Tishbita oyo azalaki kovanda kuna na mboka na Galate pe ayebisi mokonzi oyo ya Fabe Kolo azali na bomoi nzambe na Israeli oyo ngana azali kosalela na mbula oyo na mbula ekobeta te to ata mai ekobima te na bakasa soki kaka na eloba na ngai te pe liloba na Nzambe eyebisaki Eli na makambo oyo kende musika kende ti na mboko na baoria kuna ke bombama na liziba ya Kerite oyo ezali pemeni na Jordana pe yo komela mai na liziba oyo pe nga nasengi bandeke oyo bakorobo ba eyanganga bali bakoka kolesa yo pe ye akendaki kolandaka oyo nkolo alobaki na ye yango ezalaki liloba na nkolo pe akendaki avandaki pembeni na liziba oyo na Gerita pe yango ezalaki pembeni na mboka na mai na Jordan pe bandeke oyo bakorbo bazalaki koele bilei na tongo pe pokwa pe yazalaki komela o mai oyo na liziba oyo ezali na matatoli katikati na makomi na bule oyo ezali koleka mayele na bato pe kotalelaka bomoi oyo ezalaki kobika ya mosakoli oyo Eli yango ezalaki na bokeseni yazalaki moto Nzambe apesaki mokumba moko pe yazalaki na boyokani moko makasi na Nzambe pe Nzambe akokaki koloba na ye ete mbula ekobeta te na bambuli mikolo ezali koya ata pe bamayo ezalaka na kasa na tongo yango ekomonisama te yango nde ezalaki eloko oyo na motuya alobaki ezalaki kaka soki nga moko so nalobi nde makambo ekozonga alima awa tozali na litatoli moko ezali vraiment pole mutu moko oyo maloba na ye azalaki koloba ezalaki maloba ya na Nzambe mutu oyo azalaki kopesa makanisa ye na ye moko te kasi azalaki kotika kaka liloba na Nzambe koma moko na maloba na ye pe nsima ye azalaki kopesa yango bato pe tala ete eloba na nkolo ata yango elobami na monoko ya mutu yango etikale kaka eloba na Nzambe pe liloba yango ekoki kozonga pamba te soki esali mosala oyo yango Nzambe atindaki yango biso azali kondima ete lingoma na nkolo ekozala na mosala moko monene liboso ete tokoka konetolama bango bakoyamba liloba na ntango ekozala kaka te na ndenge kaka ya mateya kasi ezali makambo ebongi ete biso toloba oyo Nzambe akosala ete yango ekokisama na ntina ete akoka komonisa na ntina ete na kati na kombo na ye biso tokoka kotanga koloba makambo wana boyokani moko ekozala na lolenge ke makanisi ya Nzambe ekozala makanisi na biso maloba na ye ekozala maloba na biso epe biso tokoloba yango wana topemami na Molimo Santu pe biso tokomona yango ndenge nini yango ekokoma eloko ya solo na bomo ya wite pai na Nzambe liboso na biso oyo ezali elaka Nzambe apesi alobi ete ezali na nguya moko te ya mutu to na makasi na mutu te kasi ezali na molimo na ngai yango nde kolo na Bibele alobi Zacharie 4 na verset 6 yebe ete molimo na Nzambe aza na posa baelubu mitema oyo bazali kondima oyo bazali mitema na bango ezali kozwa liloba oyo
basali ete maloba na Nzambe na munoko na bango etatolama mpe ekoma solo. Totali na mokanda ya Yakobo 5 na verset 17 pe 18 balobi ete Eli azalaki kaka moto lokola biso mpe yango ezali kolendisa biso so koleka. Ye azalaki moto oyo te koleka makasi na nzoto to ndenge nini to akokaki kopumbwa kuna likolo na mapata. Ye azalaki moto kaka lokola biso. Azali mpe na baposa moko lokola biso kobika mikolo nyonso kaka biso ndenge tozali kobika ezala mokolo na yenga to ya poso. Ye azali kobika kaka lokola biso. Pe ye abondelaki kokokana na mokano na Nzambe pe kotalelaka liloba na Nzambe pe yango ekokisami. Ye abondelaki pona ete mbula ekoka kokwea te pe mbula ebetaki te kolanda na mbula 3 na ndambo. Ye abondelaki lisusu wana bondelaki vraiment na elikya nyonso mpona mbula ebeta te pe mbula yango ebetaki te na mokele pe nsima ya bondelaki lisusu. Pe kotalelaka ete balobi ete Eliya ata na makambo ya ndenge wana nyonso azalaki moto lokola biso. Ebongi na biso mpe tokoka kozwa makasi elikya mpo koloba ete ono ye azalaki moto moko asalaki yango mpona azalaki moto Nzambe atindi to profete na ye te. Moto nyonso azali koye epai na ye nkolo mpe azali kondimela ye yeba ete Nzambe akosepela na ye. Lolenge wana biso tolingi kozwa na mitema na biso maloba oyo. Azali kotanga yango lisusu na Yakobo na Jacques chapitre 5 17 na 18. Jacques 5 verset 17. Eliya azalaki moto lolenge moko na biso. Ye abondelaki vraiment na elikya nyonso mpona ete mbula ekoka kobeta te pe mbula ebetaki te na se oyo mbula 3 na ndambo na verset 18. Pe abondelaki lisusu pe wana lola epesaki mvula nango pe wana mabele epesaki bambuma. Awa elakisi biso ete Nzambe azali kozongisa mabondeli na bato. Babe ete Nzambe azali kopesa eyano na mabondeli kowuta na lola. Awa elakisi biso ete Nzambe azali na makoki ete ye akoka kokokisa makambo nyonso. Na oyo litangi ya soki na verset 16 kuna balobi ete libondeli ya moto oyo na sembo yango ezali na mutu ya makasi. Tango yango epesami vraiment na busembo nyonso. Tondimi ete Nzambe mpe apesi biso makambo ezali vraiment ya bosembo na tina ete biso mpe tokoka mpe komema katikati na kondima mabondeli na biso mpe tondimi ete ye akozongisa eyano soki tokokoba kotalelaka na mokanda ya 1 Roi chapitre 17. So tozali kokoba kotanga tokomona so liloba oyo ezali na motu ya koleka. Kolo abengaki bakorbo oyo bandeko oyo bayenga balesa ye tongo mpe pokwa. Ye azalaki kozwa bilei oyo ezali ekoki ezalaki mapa mpe misuni. Tokoki komituna te mpona epai nini oyo bandeko oyo bakorbo bazalaki kozwa bilei oyo bango bayibaki yango te mpe nakoki koyebisa bino na oyo ezali solo bakendaki kozwa yango te epai motu moko azalaki kolia to abosanaki, kasi Nzambe ye moko nde abongisaki bilei oyo. Motu moko te akoki koloba ete bango bakendaki kozwa yango esika moko songolo to epai moko ndeko songolo mpona komemela Eli. Nzambe azali na makoki, ye nde azali mokeli na lola mpe na se. Ye nde asali pesi mibeko nyonso na se oyo. Nini tozali kotanga kuna na kondima na kala na oyo etali bana na Israel. Nzambe alesi bango panda 40 ans na mapo ezalaki kowuta na lola. Pe bango bamelaki na libanga moko ezalaki ya molimo oyo ezalaki kolanda bango. Pe balobi ete libanga yango ezalaki Christ. Kotala yaka mokanda ya Exode na chapitre 16. Tozali kondima na motema na biso mombete Nzambe azali na nguya nyonso. Pe nyonso tu ye akoki kosala yango. Pe biso pe soki tokondima na bozindo tokomona nkembo na Nzambe.
na verset 5, 1 Roi chapitre 17. Ekomami ete 1 Roi 17 na verset 5, ye akendaki mpe asalaki ndenge liloba na Nzambe etindaki ye. Eza na makambo oyo Nzambe azali kopesa biso na liloba na Nzambe oyo ete nkolo apesaki na nzela na yango biso ebongi na biso totosa mpe biso ebongi na biso tokokisa ntango na esika mosusu mpe biso wana tokoki kotalela koyeba ete Nzambe na oyo etali ya kokokisa oyo alaki biso mpe tomoni ete banzela na Nzambe koyi mpe kozala na kokesani mingi ete eloko moko ya sika koyi kobima na mwa ntango moke. Yango nde tozali komona awa na Eliya na 1 Roi 17 na verset 17 tozali 1 Roi 17 na verset 7. Me na mwa ntango moko babete liziba oyo mai ekawukaki mpo mbula ebetaki lisusu te na mboka mpe liloba na Nzambe eyebisi ye na ndenge na lolenge oyo telema kende na mboka na Sarepta ezali mboka oyo ezali na mokonzi na yango Sidon mpe ngai nasengi mwasi moko oyo azali akufela mobali akoka kolesa yo oyo ayebi oyo ndi makambo oyo matangi oyo nyonso ayebi ndenge nini yango elandanaki oyo mwasi oyo akufela mobali oyo ebongaki azwa mwa bilei ne ya suka na mwana na ye moko akoka mpe kokufa yeba ete mpasi alaki na ntango wana makasi mpe oyo batikalaki nango kaka ya suka yango wana bazalaki nango mpe tala mwasi wana oyo asi alambaki biloko ne oyo na suka alingaki koyeba ete Nzambe atindeli ye lisusu mutu mosusu wana kotalaka te eloko ezalaki te ya yebisi eli ete etikali kaka moke mpo na ngai na mwana nga mpe nsima ya tokokufa mpe batalaki ete mafuta kuna na krishe ezalaki lisusu te mpe farine ezalaki lisusu te na nzungu mpe etikalaki kaka moke mpo na bilei ya suka kasi Nzambe ye akotaki na makambo wana atindi mosali na ye mpe mosakoli na ye na tina ete mwasi akufela mobali akoka kokufa te na ntango oyo ya nzala kasi ye akoka kobika na nzela ya miracle. Kotalelaka eloko liboso toza komona ete Nzambe alingaki kotinda mosakoli na ye na ndako moko oyo ya babola epai nini eloko ezalaki te epai nini bazalaki ata na bilei te mpe na nsima makambo yango ebongwanaki ye moko nkolo akotaki na makambo yango ye atalelaki kaka mwasi wana te na mwana na ye kasi bango misato na 1 Roi 17 na verset 12 kasi ye azongisaki elando alobi ete Nzambe nkolo na yo azali na bomoi azali na biloko monene te nzala kaka mwa ndambu ya farine mpe mwa wile moke na katikati na molangi na ngai mpe talete nazali kozwa omwe kaka mwa banzete mibale na lamba mpe nsima na kolamba mpo na ngai na mwana na ngai biso tokolia mpe nsima na biso tokokufa na biso yango nde ezalaki bilei na biso ya suka mpe nsima na yango kufa ezalaki kolanda kasi Nzambe amonaki makambo oyo amonaki bapasi na bango mpe asalaki ete mai oyo ya liziba ya Geriti yango ekoka lisusu kobima te mpo nete mbula ezalaki lisusu kobeta te bayebisi mosali na ye mosakoli na ye kende kuna epai nini pasi ezalaki makasi koleka na tina ete akoka kobatela bomoi ya baoyo ebosengamaki ete bazala na bomoi banzela ya Nzambe na biso ntango mosusu elekaka biso na makanisi kasi ezali na liloba moko na koyoka na sika na Luc chapitre 4 epai nkolo azali koloba na makambo wana mpe alobi boye ntango nkolo azali kokanisa na makambo wana elekaki na ntango na Eliya
na kotalela mukana la Luc chapitre 4 na verset 25 na verset 26. Luc 4:25 nazali koyebisa bino na sembo wana basi bakufela mibali bazalaki ebele kuna na Israel na ntango na Eliya wana ntango lolekangamaki panda mbula misato na ndambo mpe nzala ezalaki makasi na mokili mobimba na verset 26. Nzokande Eli atindamaki mpona bamisusu te kaka na mwasi oyo akufela mobali oyo avandaki kuna na mboka na Sarepta epai nini mokonzi na Sara azalaki. Tozali komona wa ndenge nini anzela na Nzambe ezali koleka mpe tokokaki kotuna mpona nini Nzambe atindaki kaka ngolu na ye kaka na ndako wana mpona nini te na bamisusu te. Oye bandeko balingami, biso na ntina komituna makambo wana te mpona nini mpona tokozwa ye yano te awa, kasi Nzambe ayebi mitema, ayebi ete nani akoyamba ye na reconnaissance nyonso mpe nani akoyamba ete ye abetaka epai nini bakofungola ye. Amen. Yalingi te babwakisaka ntango nyonso, alingi ete biso toya epai na ye biso nde tobeta epe ye akofungolela biso ekuke. Nazali kokoba na kotanga na 1 Roi chapitre 17 kotalelaka verset 13 verset 7. Eli alobi na ye kobanga te. 1 Roi 17 na verset 13 kobanga te, sala lokola yo olobaki yango, kaka nde lambela ngai liboso bilei wana, lambela ngai ata gato moko ya moke, yo memela ngai, yo kosala mpe lisusu mpona yo mpe mpona mwana na yo. Yango ekomona neti ezali makasi mingi komona ete mosakoli alingaki ete ye alia muta liboso mpe nsima bamisusu, kasi Nzambe ye nde abongisaki ndenge wana, ye amonisaki yango na nzela ya molimo, alima nini ebongaki elandama na ndako wana na ntina ete makambo minene ya Nzambe ekoka kosalama. Nazali kokoba na kotanga na verset 14, 1 Roi 17 na verset 20. Pone ete ezali ndenge wana Nkolo nde alobaki Nzambe na Israele ete farino ezali na nzungu ekosila te mpe lulu ezali na molangi ekosila te, tina ntango Nkolo ye akokweyisa mvula na se oyo na mabele. Nayebi te eloko nini biso ozali kokanisa mpona na ntina makambo oyo nyonso, kasi ngai nazali kondima oyo ekomami awa, oyo ete mwasi oyo azalaki kozwa ntango nyonso, ntango azalaki nango na bosenga, kotalelaka ata oyo nini ayaki na bosenga ayano na posa, mpe bayebi ete mwa farine wana yango ezalaki kaka kobota kokoma liso ebele, mpona ete Nzambe nde asalaki ete ezala ndenge wana. Nzambe na biso na makoki kosala nyonso, kotalelaka oyo ndenge abimisaki mapa na 5,000 to 4,000 personnes. Nzambe azwaki te mwa mapa muke mpe mwa ndambo ya mapa, asalaki nini? Ye apambolaki yango mpe abukaki yango, abukaki ya mike yango, pesaki abukaki mike mpe lipa yango eumelaki, bango bakabolaki mpe mapa etikalaki su ebele na maboko na ye, oyo akoka lisusu kobuka mpa kabola yango. Tozali kondima makambo oyo na nyonso na yango, mpe toyebi ete na ntango nyonso miracle ya Nzambe ekosalama na se oyo. Ntango tozali kotanga makambo na Biblia mpe tozali kokanisa makambo oyo wana, tozali kozongisa matondo epai na Nkolo, mpe biso tozali koloba ete
ndenge nini boni ozali munene boni ozali monene pe tozali komona ete nkolo ye moko nde azali kobatela biso ye moko azwaki meme oyo ezali mokumba ya mwasi oyo azanga mobali pe na mwana na ye kasi nani azali kozwa mokumba na yo atomoni te makasi na yo nyonso esili ete makambo nyonso to ekei yebe ete ntango biso komi na suka nzambe abandi epai biso tosuki nzambe abandi kosala makambo minene pe biso zali komona monene na ye mpona kozonga lisusu na oyo etali ndenge nini nzambe akomisaki mapa ebele. Tomonaka ete ntango bato oyo ebulukutu ya bato balie balobi ete na ntango wana bazali kaka kotanga kaka bato soki ezalaki 5000 homme mibali me yebe ete bana mibali basi bazalaki boni to bana balaki boni oyo bakokaki fo lisusu kobakisa ezalaki bato ebele koleka oyo baliaki bilei wana mpe nkolo alobaki nini na bayekoli na ye kotalela mokandia na Matthieu 14 na verset 16 bino moko bopesa bango bilei ya bukaki mapa mpe apesaki na bayekoli na ye mpe bango bakabolaki yango nazali kosepela mpona ete etikalaki omwe 12 panie eleki te mpe ezalaki mpe moke te ezalaki 12 mpe bo babengaki na ntina ete bakoka kosala mosala mpe bango 12 wana mpe bakabolaki mpe panie 12 mpe etikalaki na ntina ete kokabola bilei ekoba lolenge moko biso lelo so tozali kokoba kokabola bilei mpona moto akobika kaka na lipa kasi na monoko maloba nyonso yali kowuta na monoko na nzambe yebe ete nkolo azali kozwa mapa mpona biso mpe azali kopesa biso yango. Amen. Kotelaka na ntango na mosakoli na Eliya oyo makambo minene esalamaki alaki l'huile mpe farine ezalaki kaka kofulukusama bakwa olesa kaka mwasi wana te kasi ntina bavoisin na ye bango babikaki mpona ete epai yo nzambe azali kopesa ye apesaka susu na kofuluka mpe motu moko akoki kobanga te ete makambo yango ekosila mwa na ntango moko nga azali kokoba na kotanga na verset 15 1 roi 17 elobebi te 1 roi 17 na verset 15 ye akendaki mpe asalaki lokola maloba ya Eliya meyebe ete Eliya azwaki toli kowuta epai na nkolo mpe ye alobaki na mwasi wana ndenge kaka nkolo apesaki ye mpe mwasi wana asalelaki yango na verset 15 balobi ete wuta ntango molai bango bazwaki bilei ye na mwana na ye koyeba ete farine ezalaki na po yango ezangaki te mpe mafuta oyo ezalaki na molangi yango ekitaki te ekokokana na liloba oyo nkolo atatolaki na nzela na Eliya oyo ezali makambo eza kopesa biso makasi na bomoi na biso koyeba ete liloba na nzambe ezongaka pamba te ata ndenge yango ezali kosala na makambo ndenge nini oyo nzambe alobi yango ifo ekokisama wana kotalaka ete lola ekoleka kasi liloba na ye ekoleka te yebe ete koral na biso deja bayembi yango mpe toyebe ete likomi ekoki koleka te nzambe azali kokokisa nyonso oyo azali kolaka na 1 roi 17 na verset 17 omonaki ete wana sikoyo ezala maladi to makambo moko ya minene ekoki kokota na ndako na moto epai nini bamiracle ezalaki deja na ntango na kala yango ezali makambo ezali komonisa biso pasi oya kotalaka makambo minene nzambe asali na bomoi na biso na poasa tozali komona makambo oyo ezali kokomela biso oyo tozali koyeba te pa nini tokozwa toni to tokozwa eyano nakombaka na verset 17 na verset 17 na nsima makambo oyo mwana ya kolo ndako wana
akweyaki maladi mpe maladi nezalaki na makasi melekaki makasi na lolenge ete ye azalaki su kopema te. Na verset 18 mwasi oyo ayebisi na Eliya, eloko nini ezali entre ngai na yo moto na Nzambe, yo yaki epai na ngai mpo na kozongisela nga makanisi ya bapasi na ngai mpe na tina ete mwana na ngai akokufa. Ye abosanaki nyonso na ntango wana makambo minene oyo Nzambe asi asalaki mpo na ye na mwana na ye, abosanaki yango. Ayebi ete bosanaki ete Nzambe asalaki makambo minene mpe ye azalaki kotalaka makambo oyo ezalaki kokwela ye na ntango wana. Alobi ete mutu na Nzambe yo ye mpo na kokanisa lisusu masumu na ngai yo kozongisa yango epai na Nzambe. Tala pasi monene ye katikati na ndako na ngai. Eza na makambo oyo biso tozali kotala mpe tozali komona ete ezali nde basali na Nzambe nde basali yango boye. Mpe biso tozali kominyokoma biso moko mpe tozali komitona mpona nini makambo oyo ekomaki boye, mpona nini likambo oyo ekomi boye. Yeba ete eloko moko ya sika ezali te na se oyo, mutu azali kaka ndenge moko, aza kaka mutu. Bango bazali koreagir na lolenge moko na makambo nyonso, lokola bato nyonso oyo babikaki na libiki ya liboso na biso. Kasi Nzambe azwa lokumu mpona ndenge apesi biso bandimbola oyo na makomi, mpona makomi oyo nyonso ewuti epai na Nzambe mpe mami na Molimo, mpe ezali mpona ete apesa biso makasi kolendisa biso oyo nyonso biso ozali na bosenga, biso ozali kozwa yango katikati na makomi na bule. Otalelaka 1 Roi 17-19 ekomami boye. Ye alobi ete pesa ngai mwana na yo. Ye apamelaki na likambo moko te, to azongisaki yano moko te, to aloba na ye ete ezali foti na ngai to ya yo te. Ye alobi pesa ngai mwana na yo. Mpe ye azwi ye na maboko ya mwasi oyo mpe akendaki epai nini ye azalaki kovanda kuna na epai ya kobondela na likolo mpe bapesaki ye. Tomoni ete ye akendaki apesaki mokumba na mutu moko te. Alobaki ete totala oyo Nzambe alobi no, ye ayebaki eloko nini Nzambe alingi. Ayebaki ete Nzambe alingaki kopesa kombo na lokumu, alingaki kokokisa lisusu kombo na ye, lokola ngando bango na oyo etali Petelo. Ezali na ba oyo bazali koteya ntango mosusu mpona ete bango bazalaki kozanga kondima. Wana tala ete ntango azalaki na mai abandaki kodinda mpe nsima abandi azongi lisusu. Kasi nga nazali komona ete Nzambe asalaki ete ata oyo ezali apotre ye akwaka kotelemaka ngwi te. Nazali komona lisusu ete Nkolo oyo asalaki makambo minene ye akosala lisusu. Po ezalaki makambo minene ya liboso ezalaki ete Petelo ye atambolaki likolo na mai. Kasi elandanaki ezalaki ete Nkolo azalaki pembeni na ye mpe apesi ye loboko mpe asimbi ye na maboko mpe abimisaki ye libanda na mai. Nkolo na biso ye azali pembeni na biso. Nkolo azali bisika nyonso na biso. Mpe ntango biso ozali kokanisa ete ekomi na biso mena tokomi na suka tolingi kodinda, yeba ete ntango wana nde loboko na ye ebandi kosala. Ata na makambo oyo tozali kotatula, tomoni ete ata mai ememi biso tina na mutu na biso. Biso toyebi ete tobika ya makambo wana, oyo nanu babiki yango te bakobika yango. Atomoni ete mai etondi elingi kozindisa, oyeba ete Nzambe azali wana. Toyebi ete ezali ke na ntango wana mpasi ezali makasi, ete Nkolo yenda azali pembeni na biso.
mpona kosunga biso mpe ya kotika te moko na ye biso toyokisa masoni nandimi te ete soki ngai nakozala moto ya liboso na koyokisa masoni ezali ndenge wana te ata yo mpe oyo ozali sembo yeba eti kowuta na lola. Tokoba kotanga na 1 Roi chapitre 17 na verset 20. Ye abelelaki nkolo mpe alobi, nkolo nzambe na ngai, est-ce que tu affligerais yo kokoba konyokola mwasi oyo na ntina ete yo koboma mwasi oyo kotalelaka mwasi azanga mobali na kati na ye bayambi nga lokola moko ya lokumu. Eli abelelaki nkolo abe ete nzambe na ngai azali kobondela yo tika ete molimo na nza mwana oyo ezonga katikati na ye. Na verset 22 nkolo ayokaki libondeli na Eliya mpe elimo ya mwana oyo ezongaki katikati na ye mpe ye akobaki kobika. Mpe wana soki mpe tozali komituna toloba ete mpe tokomona azali kaka nzambe moko wana oyo azali kopesa na moko oyo bamutu na nsuni oyo azali na bomoi azali kopesa ye mpe mapona ete yakwa kobika na mokili oyo nzambe oyo akoki kopesa biso bomoi te na ntango mosusu. Ekoki te tomona ete moto oyo mwana oyo nyonso abotami azali kozwa mpe pema na bomoi ete motu nyonso azali kobika ye nde akomi na nzela na ye oyo ekelamu ezali kobika. Ezali kaka nzambe wana oyo azali kopesa pema mpe ye moko akoki kozwa yango mpe akoki kopesa biso yango lisusu. Soki tokoki kondima biso tokomona nkembo na nzambe. Soki tokoki kosala soki koleka kopesa ye elikya na ntango tozali na komekama wana tokoka komipesaka bareproche te kasi totombola miso na biso epai na nzambe mpe wana biso tokomona nkolo ete azali sembo. Azali kotika baoyo na ye te ata ntango oyo biso tozali na makambo ezali kosala biso pasi mpe biso tozali komona ete yango eleki biso na makasi toyeba ete bato nyonso tu bazali kobika makambo moko. Bisika nyonso na mokili bato bazali kobotama ndenge moko ezala oyo bazali bandimi to te. Nyonso tu bazali kobetama na makambo moko kaka. Ezali te po bamaladi oyo to bapasi ezali na bato bandimaka to na bato bandimaka te. Biso nyonso tozali kobika ndenge moko. Kasi Azaf alobaki nini na katikati na pson na ye? Abete ngai natelemi na nzambe na ntina ete makambo oyo nyonso tu ntango makambo oyo ekomela alobi ete ngai azalaki kotala ntango oyo epasi bato oyo bandimaka te bazali komona pasi. Alobi ete ti ntango ngai nakoti ntina bonzambe mpe nazali kotala oyo ezali kokomela bato na pasi komona ete oyo ezali katikati na ezali kobongwana ata oyo azali na kote na nzambe azali kopesa biso lipambolo ezangi na suka. Kotalelaka kaka te oyo makambo na nzembo mela toyeba ete biso tozali kolandana oyo nkembo monene nzambe akopesa biso ntango tokokota na bozwi monene. Totangalaka mokanda ya 1 Roi 17 na verset 23. Eli azwi mwana oyo mpe akitaki na ye kowuta na ndako ya mabondeli mpe ayaki mpe apesi mama na ye alobi ete kamata mwana na yo azali na bomoi. Na verset 24 mwasi oyo alobi na Eliya, sasa ipi nazali koyeba ete yo ozali mutu na nzambe ete liloba na nzambe
kati na monoko na yo est la vérité. yango ezali solo. Avant cela, elle le croyait. Liboso ete azalaki nde kaka kondima, Confirmation de Dieu. kasi ntango Nzambe akokisaki liloba na ye, mena ye asosolaki. On l'écrit quelque part. Paul alobi esika moko ete nasosoli En qui j'ai cru. ete ngai nandimeli nani. Amen. Je sais Nayebi ete en qui j'ai mis ma confiance. epai ya nani ngai natie elikya na ngai. Et parce que nous croyons, nous Mpona voyons ete la biso parole. tozali kondima mpe tokomona liloba oyo Nzambe azali Et kokokisa lorsqu'il yango. arrive, Mpe ntango yango ezali kokoma ete tarder, nkolo azali koumela, cette parole s'applique. lobo ezali kokokisama. Si elle tarde, Soki yango ezali koumela yo zela yango, elle yebe s'accomplira. ete yango ekokokisama, yango ekokokisama, Certainement. ekokokisama solo. Nzambe akokisi liloba na ye lokwa yango elobaki ete ezali kaka te na ntango biso ezali kokanisa yango, kasi toyebi ete nkolo ayaka Soit son na Seigneur. retard te. Tika te kombo na ye ekumisama, Toujours, ye azoyaka na retard te, ye akomaka na ntango oyo ezali nous aussi, oza na boposa na ye. confiance Tina yango ebongi na biso totia elikya na biso nyonso na Nzambe en toute situation, na makambo nyonso en toute circonstance, oyo tozali kobika to likambo songolo au lieu, mpe bisika nyonso. là où cela commence, Yebe ete epai ya makambo ezali là où tout semble se terminer, kozanga, ne plus avancer, pa tomoni ete epai nini tokoki kopusana lisusu Dieu te. lui peut continuer. Yebe ete epai wana nde Nzambe akoki kokoba na biso mpe na En ce bamisusu qui concerne na oyo le ministère etali de l'Église, mosala oyo ngomba ekosala. Toyebi ete Nzambe apesi biso bilaka. à ce sujet, Jean Mpe nangi chapitre 9, kotanga na ntina na yango na Jean chapitre 9, dans l'évangile de Jean, na kotalelaka na évangile ya Jean chapitre 9, ici, à partir du verset 1. kotalelaka verset 1. Jean 9 na verset 1. Jésus vit en passant un Yesu amonaki wana azali koleka mutu moko akufa miso uta bomo mwana na ye. Ses disciples Mpe badisiple na ye batuni ye mutu na oyo ete rabi, nani yango asalaki lisumu? Ezali mutu oyo to baboti na ye, soit né. na tina ete ya kwa kobotama oyo mutu amonaka te. Verset 3. Wana verset 3. Répondit, Yesu azongiseli yano ete ce n'est pas que lui, ezali kaka te ye to baboti na ye nde basalaki lisumu, c'est afin ezali te na tina ete de Dieu misala na Nzambe yango ekoka komonisama katikati na ye. Bandeko balingami, ezali solo que certaines choses nous ete arrivent makambo so ezali kokomela biso. qui ne Amen. sont pas liées. Yango ekangami te na lisumu. Le péché n'est pas toujours la cause d'une maladie. Lisumu ezali kaka te nde ezali komema maladi Il te, existe ezali des mpe exemples na bandimbola dans oyo cette écriture katikati na makomi epai nini bato oyo babetamaki parce que nous appelons mpona ete biso ezali kobenga les épreuves du sort ou du destin. oyo ezali komekama euti epai na Nzambe. 18 ans. Tala ete mwasi oyo azalaki konyokama Et cette makasi banda 18 ans, lobi ete mwasi oyo azali mwana na Abraham, kasi nde Satan oyo angumbaki ye pasi depuis 18 ans. nous ne devons pas non plus demander Biso pourquoi mpe il a tokoki fallu koloba 18 ete ans. mpona nini nkolo makambo eumelaki boye ezala 38 ans 2 ou 3 ans te. Nous remercier Dieu Ebongi na biso kaka tozongisaka matondi na Nzambe na nzela ya kondima de nous et nous a ete ye apesi biso mawa na ye mpe andimi biso. Na kotanga lisusu à savoir le na verset 4 de Jean 9, litani oyo ekangami na yango verset 4. Jean 9 na verset 4. Il faut Ebongi na biso ete ebongi ete ngai nakoka kosala wana nano ntango ezali me akoka kosala misala ya oyo yatindi ngai. Butu ezali koya ne peut pas. boyebi ete mutu akoki kosala te, Il s'agit kasi oyeba ete de ce que les œuvres de Dieu puissent misala na Nzambe yango ekoka komonisama epai nini misala na Yesu yango ezali komemama où la parole, epai wana wapi liloba sango malamu plein message de salut, sango malamu nyonso oyo ya nkolo yango eteyami Jésus-Christ, ezali esika wana ete nkolo azali kokoba mosala na ye ce qui s'est produit mpe autrefois, oyo esalamaki na ntango ezalaki kobika na se oyo yango ekomonisama lisusu ya kokokisa liloba na ye na nzela qui s'accomplit.
bilembo minene makambo ezali kokokisama ebongi te nasala misala ya oyo atindi ngai wana nanu pole ezali mpe biso tokoki koloba lisusu lelo lenge wana lelo yeba ete toali na soki ntango nalobi koyala mpe ntango na ngolu mpe ezali amen yeba ete ntango na nkolo epusanaki yeba ete pokwa ezali tokomi na pokwa na nzela ya molimo oyo biso ezali kopusana pembeni na ngonga na minui mpe epai nini nkolo afulisaki pole na ye biso ezali na soni te koloba ete liboso na bato nyonso to na nini toyebanaki ete tomonaki ete likomi ezali kokokisama na ntango na biso mpe biso koki koloba ete lokola mwasi alobaki yango na ntango wana sasa yipi nayebi ete eloba na Nzambe na monoko na yo yango ezali solo na 1 Roi 17:24 mpe yango ezali lolenge wana na Eliya oyo Nzambe atindelaki biso na ntango na biso liloba na Nzambe na monoko na ye yango ezalaki liloba na Nzambe mpe biso ezali kozongisa matondi na nkolo mpona yango ekomami na kondima na kala mpe na kondima na sika na ntango na kala na mokanda ya Malachi 4 na verset 5 tala ete nakotindela bino Eli mosakoli natina ete mokolo liboso ete mokolo na nkolo oyo monene ya nkolo ekoka kokoma ezali eloko ya hazard te ntango nkolo akitaki na ngomba mpe ayebisi badisiple na ye mpe bazali kotuna ye mpona nini baskri bazali koloba ete Eliya ye akoya muta liboso mpe na mokanda na Matayi na Matthieu 17 na verset 11 nkolo alobaki mpe apesaki bango eyano mpe alobi na bango na pole nyonso toyebi ete moto nyonso to asambelaka atangaka makambo na Nzambe akoki kopesa ndimbola na makambo te na Matthieu 17 na verset 11 azongisi bango eyano ete ezali solo te Eliya akoya mpe akozongisa makambo nyonso ndenge ezalaki oyo ezali elaka oyo ebimi na monoko na nkolo na biso na kondimana na sika oyo azali kotala elaka oyo ewutaki na Ancien Testament ye akoya mpe akozongisa makambo nyonso Jean Baptiste ayaki na molimo mpe na nguya na Nzambe na Eliya mpe akokisaki mosala na ye mpe bango batalaki ye lokola Eliya to bamonaki ye lokola Eliya kasi ye ayaki liboso na ntango na mokolo na lobiko kasi ezalaki te mokolo oyo ya pasi oyo ya nkolo mpe awa tozali na oyo ndimbola moko ya solo Nzambe apesi biso so moto alingi kobulisa makambo na ntango oyo na esika oyo tokoki kondimela ye te mpe biso ezali koloba na ye ete ekomami ete lolenge wana nde monoko na nkolo elobi liloba ezali solo mpe alobaki ye akoyamba moto ya eloko mbala liboso mpe ye akozongisa makambo nyonso amen yango ezali kotala makambo ezali koya ete Nzambe azala témoin na biso yango ekokisamaki na mosala na ndeko na biso Branham na oyo ya Jean Baptiste alobaki ete nazali koyebisa bino Eliya si ayaki kasi bango bayebaki ete verset 12 na verset 17 makambo nyonso mbala ezali solo Jean ayaki na nguya mpe na molimo na Eliya mpona kobongisa nzela na nkolo kotalelaki Malachi chapitre 3 na verset 1 kotalelaki Esaïe chapitre 40 na verset 3 kasi elaka oyo ete
Eli ebongaki aya liboso oyo mokolo munene na nkolo mpona kozongisa makambo nyonso mpe tika ete Nzambe apesa biso ngolu nene atina na yango. Na Jean chapitre 9 na verset 16 ekomami ete wana ngai nazali na mokili, ngai nazali pole oyo na mokili. Na ntango wana ye azalaki pole oyo azalaki kongenga, ye azalaki kopesa pole mpe azalaki koloba ete oyo azali kolanda ngai akowumela na moleli te, kasi ye akozala na pole oyo na bomoi. We bandeko balingana, ezali nkolo moko wana alobi ete biso mpe tozali bapole. Na Matthieu chapitre 5 ezali liloba moko ezali na motuya makasi. Na Matthieu chapitre 5 kotalelaka na lite ya kuna na ngomba na verset 14 ekomami ete bino bozali pole ya mokili, mpe oyo ville oyo evandi kuna likolo na ngomba yango ekoki kobombama te, mpe bino botala oyo ezali ndimbolo elandani. Na verset 15 na verset bapelisaka pole moko ete mpona kobomba yango na se ya mbetu teka bazwaka yango batiango likolo na mwinda. Kasi Yohana amonaki chandelier oyo ezali komemama na pole sambo, komona ete Nzambe azali kopesa pole na ye, mpe pole evongi ete etiela biso na minda oyo yatina yango ezali kozwa liloba oyo na lisakoli. Na nzela nango esengi ete tozala na bokebi mingi kotalelaka lokola oyo lampo ezali kopela na esika oyo ya molili. Yebe ete bazwaka mwinda te otiango na esika ongo na se ya mbetu, yebe ete bonge ete batia yango esika moto nyonso amona, na tina ete yango epesa pole mpe oyo nyonso bazali katikati na ndako bakoka komona pole. Nkembo ezonga na Nzambe. Nani kokota na makambo ebele te koleka na matangi, kasi bino boyebi oyo liloba na Petelo oyo ekomami ete bino bozali lokola ete mabanga oyo ezali na bomoi oyo ezali kolendisama koleka, mpona ete bokoka kozala ndako na nkolo oyo Kristo epai nini azali libanga na moboko, mpe nkolo ye nde azali libanga oyo ya bomoi. Oyebi ete Moïse ekomami na Hébreu 3 verset 2 Moïse alaki fidèle na ndako na ye, kasi boyebi ete Kristo ye nde azali mwana lokola na katikati na ndako, mpe ndako yango ezali biso. Amen. Mpe olobami awa ete polo ebongi ete ekoka koeklere baoyo nyonso bazali katikati na ndako. Yebe ete ezali na ndako moko oyo ya musuni te totika makambo ndenge yango epesameli. Toyebe ete eloko moko ezali na motuya ete nkolo alingi kaka koteya te oyo eloko moko ekangami na makambo na nzoto kolakisa ete bazali kopelisa mwinda mpe bobomba yango na se ya mbetu. Alingi kolakisa biso ete oyo ezali pole efesala mosala na yango engengisa esika bato bavandi. Wana ntango molili ezali kozipa mokili mpe mokili mimba ezali na katikati na molili, Nzambe na kati na ndako na ye na lingomba nazali kopelisa pole mpe ebete pole ekoki kobombama te, kasi yango ebongi otiama likolo na mwinda, yango ebongi ete engengisa baoyo nyonso bazali katikati na pole, baoyo nyonso bazali katikati na ndako. Mpe toyebi ete baoyo nyonso bazali kati na ndako na Nzambe bango bangengisami na ntango na biso na nzela ya pole oyo Nzambe apesi biso na nzela na ngolo. Amen. Alobi na verset 14 na Matthieu 5 bino bozali pole na mokili, mpe tozali komona boyokani nini oyebe ete pole moko boye epelisami
pe yango etiami likolo na mwinda mpo neti yango engengisa baoyo nyonso bazali kati na ndako. Nandimi na motema na nga mobimba ete Nzambe asali mpe lolenge moko na ntango na biso. Amen. Ye apelisaki oyo ezali pole na esika oyo ya molili mpe amonisi biso makambo ebombamaki, afungoli biso mayele mpo na makambo biso tokoki kososola te na ntango na kala, mpe biso tokoki koloba na kondima nyonso ete nyonso na oyo ezali mwango na lobiko ezali kobika kokokana na mwango na Nzambe. Kuna pe lisusu Nzambe akokoma na retard te. Na tina yango ndengani mpo na nga tanke moto na koluka ete makambo kende mbangu na tina ete esengo ekoka kotonda kati na ndako na Nzambe kasi totambola na pole oyo Nzambe apesi biso. Amen. Na emoniseli oyo ezali ya liloba na ye mpe ya posa na ye mpo na ntango na biso. Amen. Toumela na motema molai lokola Job azalaki na motema molai te na ntango oyo Nzambe moko asepelaki azongiselaki ye oyo ya ye mobimba mpe ye moko apambola biso nyonso, apesa pambola biso lisusu mpe akoka kosala ete biso tozali pamboli mpona bamisusu. Nzambe na biso azali na mwango moko ya lobiko mpe ye akokokisa yango. Tango oyo misusu tango azalaki na Eliya moko atindaki epai bilei oyo na nzoto azalaki kozanga, kasi lelo oyo ye atindi Eliya moko mpona kopesa biso bilei na tango oyo ezali ya kokoka, na tina ete ye akotika biso toa na bomoi wana tango nzala na molimo ezali koya mpona ete ekomami na mokanda na Amosi botala ete mikolo ezali koya wana elobi Nkolo wani epai nini ngai nakotinda Nzambe nzala na mboka ekozala nzala ya kolia mapa na mosuni te, kasi ekozala nzala ya koyoka eloba na Nkolo. Ngai nani kosambisa te me naloba ya solo toyebi ete banzela ezali mibale na ntango na biso. Misusu ezali bamisusu bango bazali koluka makambo ezali kosepelisa matoi na bango, ka bamisusu bana na poso bayokaka liloba oyo na Nzambe euti na motema na bango na euti katikati na ye. Biso tokoki koyeba ete posa na biso ezali wapi? Ezali kaka eloko moko kaka tozali kokotuka kosepelisa mpe ezali nzala moko Nzambe alingi kokoka kosukisa yango kati na biso. Kotalelaka Jacques chapitre 5, moto na Nzambe akomamaki na koyoka ye na kale alobi ete Eli azalaki moto lokola biso, ye abondelaki mpe Nzambe azongisaki mayeyano mpe Nzambe azongisaki eyano mpona ete Nzambe nde moto afungolaki ye mayele na nzela molimo na ye. Bondima mpe biso mpe tokozala na mabondeli oyo euti epai na Nzambe o molimo nde moto elakisi biso mpe ntango biso tokoloba mabondeli oyo mpe yango ekokoma na suka yeba ete biso tokoloba oyo Nzambe oyo ye apemeli biso na nzela molimo mpe yango ekokokisama lokola ntango eleki. Oyo ezali kondima na sika yango mpe epesi pole na kondimana Eli ye bondelaki mpe Nzambe alakisaki oyo nini kokoma nsima ye alobaki mpe ye alobaki ezali kaka soki na liloba na ngai. Kotalela 1 Roi 17 na verset 1 kaomona ete liloba yango esi epesamelaki ye mpe nsima liloba yango ekomaki liloba na Nzambe ye akomaki monoko na Nzambe. Nzambe azali kosolola na nzela ya monoko na ye wana nde boyokani oyo Nzambe alingi ete tozala nango azala nango na lingomba na ye. Liloba na ye ekoma liloba na biso, makanisi na ye ekoma makanisi na biso, banzela na ye
ekoma banzela na biso musala na ye ekoma musala na biso natina ete ekoka koboyokani moko ekoka kozala na nzambe na lingomba na ye ete biso tokoka kozala vraiment na elikya na makambo nene nzambe akosala bamiracle nzambe abongwani te azali lolenge moko lobi mpe libela na libela ye nde afulisaki ya farine l'huile mpe mapa ya kosala ete bilamba ya bana Israele yango ebebaki te uta mbula 40 ans una basalaki 40 ans na désert kolataka bilamba moko kolataka mpe kaka masapato moko bacordonnier bazalaki te muta kotonga ezalaki te bazalaki kosala eloko moko te kasi nkolo ya abatelaki bango nzambe na biso azali nzambe moko na nguya nyonso yazali kokokisa na se oyo nyonso ye moko alaki ebongi na biso tokoka kotatola yango na kondima nyonso toyebi ete na nzela ya ngolu na ye biso ozali baoyo na ye biso ozali kosala biso ozali ndako na ye mpe tomoni ndimbola ya oyo ezali pole oyo nzambe azali kopesa biso yango ebongi ete tyama likolo na mwinda natina ete bato nyonso baoyo nyonso bazali kati na ndako na nzambe bakoka koyeba ete ezali na moko oyo azali kotambola aleluya na katikati na mitendo sambo ezali na moko oyo liloba yango nde ezali kokonza mpe biso tokoki koyeba ete solosolo tokoki kotangama katikati na bato na ye biso tokoki koloba sasa ye mpe ete lokola veuve na sarepta sasa ye mpe nayebi ete yo ozali moto na nzambe ete iloba na nzambe na monoko no ezali solo boni lelo oyo bazali koteya iloba na nzambe kasi to totali na ntango eleki nazwaki baoyoyo mukanda ya baeglise katolike mpe kuna bango bakoloba mosala oyo ya minene bango bakopalangisa sango ntina 2000 baza koloba ete oyo ezali bango bakoyende kopalangisa sango malamu bango bazwaki makambo kaka ndenge biso ozali kozwa kasi ngai nayebaki ete ezali mpe lisusu na bamouvement oyo ya molimo bango mpe bakomi ete baza soki bakomi 350 million nayebi te oyo ezali lingomba mosusu oyo ezali kolanda na lingomba oyo ya katolike romaine mpe bango bakangami lelo lisusu bapentekote lisusu babakisami omona ete oyo makambo oyo tokoki kondima te me bango bakomi yango na oyo etali mikanda na bango balingami ezali kokanisa biso so liloba oyo nkolo alobi makambo oyo ekozala pembeni moko likolo na mosusu soki ete bakoki kozimbisama bandimi kasi yango baponami kasi yango ekoki kosalama te mpona ete baponami bazali oyo bazali kondima lokola likomi ezali ebe ete pole ezali katikati na molili mpe tyami likolo na mwinda biso ozali kotalela bato te biso ozali kotala na makambo minene ozali kolandana te biso ozali kotalela kaka nkolo mpe na oyo nyonso ye azali kosala kokoka na liloba na ye na ntango na biso ndeko mobali mpe mwasi na ntango biso ezali kobika ezali ntango moko ezali ya motuya ebongi totala yango yeba ete makambo ezali komemama makambo kaka ya sika ezali komona likolo nyonso to ezala kuna na bamboka mindele yeba ete nyonso si nzambe asi abongisaki toyebi ete kuna bamindele oyo bakosangana yango ekokokisama babengi Europe Unie nyonso ekokoma eka moko ya monene
forme. yebe ete ezali lisakolo ezali komonisama yango ekokokisama na miso na biso mpe wana mwango na Nzambe ezali kokoba mpe yango esimbi yo te lelo toyeba ete kuna na Swisse lokola yango ezali kosimba biso mpe tomonaki ndenge nini bato bakabwanaki kasi leo tomoni ete makambo ebongwani nana kwai kondima yango ekokai kosala ete oyo babengi ndako monene to epai nini bato bazali koleka epai bato nyonso to soki ozali motu na Allemand te ebongo eleka wana ezala bafrançais baaméricain nyonso tu baleka ekoleka kaka wana nde bazwi makambo wana bamemi yango na Washington mpe bake kotyango epai na bango kuna bato bakendaka kotalatala yeba ete oyo bitumba oyo nyonso to esuki oyo ebetamaki tomoni ete na 1961 wana bibundeli etelemaki kuna bazwisi bazalaki koto mpe bamindele mpe bazalaki na bato na bango toyebaki te likambo nini okwai kosalama kasi na ntango oyo ya lobi eleki tomoni ete nyonso tu ebongaki oyokana mpe bato oyo nyonso tu bapanzana yango ebongi ete ekokisama mpona ete Europe ekoka komata ekoma lokola kuna bakomi na mokanda na Daniel ekokota na mozinda makambo te kasi ntango boyo ezali politike ezali komonisa biso liloba na Nzambe tokoki kobosana yango te bongi totala oyo ezali bilembo na boyei na Yesu tina ntango oyo yango ekokokisama Nzambe azali kobikisa azali kobenga baoyo na ye benga mpe ya suka mpona boyei na biso ya nkolo na biso ekomi pembeni etikali na ntango boni moto ayebi te kasi toyebi eloko moko ezali kongengisa biso ebongi na biso tosomba ntango mpe tokoka kosalela yango na malamu mpona tomema sango oyo na suka na mokili mpona ete moto nyonso akoka koyoka andima to andima te etali biso te kamoko na moko akoki kozwa desizio liboso na Nzambe oyo ezali kosa na biso ezali ete toteya bayoka biso to bayoka biso te ebongi ete bakoka koyeba ete eza na sango moko ya lobiko na ntango na biso oyo mpe biso ebongi na biso tokoka komema ngo na mabota nyonso minoko nyonso mboka nyonso yo kozala kotya kozanga kondima te kozanga kondima te na liloba na Nzambe yeba ete oyo ye alobi yango ekokokisa ndima kaka mpona libela amen totelema mpona kobondela nkolo Nzambe na biso na nguya nyonso na kombo na Yesu Kristo na Nazareti zali kozongisela matondi na mtema na biso mobimba mpona etu ya likati na biso Nzambe na Abraham, Isaac mpe Yakob, Nzambe na Eliya, Nzambe na Moïse, Nzambe na Paulo, Nzambe na Ndeko Branham, yo ozali Nzambe na biso Nzambe moko ya solo azali kobika tondima ete ozali kati na biso so lelo oyo tondima ete liloba na yo ekozonga pamba te epai na yo soki esali mosala te mpona toyebi ete yango ezali solo mpe yango ekoki kozonga te soki esali mosala na yango te yango ekokisa mpona baoyo nyonso bandimi ekopeyebisama mpona nini yango etindamaki toyebi ete lelo su yo okoki kofulisa makambo okosala bamiracle minene toali kobondela yo nkolo ete yango ekokisa masasa ipi na kombo ya nguya ya Yesu Kristo de Nazareth amen mpe wana kozwaka bokonzi na liloba na Nzambe na nguya ya molimo mosantu na kombo na Yesu Kristo tika ete liloba na nyonso na Nzambe yango ekokisama ete ezali solo katikati na biso yango ezali elikya moko makasi ete Yesu azali ya biso elongo kolo tozali kozongisela matondi oyo koyeba ete na nzela na ye pole oyo ya ntango na poko ya monanaki
pe tozongo matondi ete liloba oyo etiami likolo na mwinda na tina ete baoyo nyonso tozali kati na ndako bango bangengisama pe bamona nzela oyo nini bango bakolanda oyo Nzambe tambusa biso na pole na ya liloba n'oyo emonisami tambusa libota na yo na ntango na yo oyo epai kozanga nyonso to bokwei nyonso to motema nyonso ya ikenze nkolo yo mimonisa azwa lokumu katikati na libota na yo na lokumu pe nkembo ya kombo na yo kokisa liloba na yo tozongisela matondi mpona ete yo okokisi yango mpe tozali konetola kombo no monene. Je te remercie déjà maintenant, Dieu fidèle, de ce que nous allons entendre les témoignages. Alléluia. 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 Nous croyons. Toi, Dieu Tout-Puissant, tu es aujourd'hui tu t'es manifesté, révélé comme le Tout-Puissant. Lokola wazali na nguwa nyonso yo ozali koleka makambo nyonso ezali ata kokomela biso mpe tondimi to Nzambe epai biso tokomi na suka ezali epai nini yo ozali komimonisama tokomonisa monene na yo mpe kokokisa liloba na yo amen mpe ozali kosala na bosembo na yo toyebi ete biso tondimeli nani tondimeli yo kolo oyo azali na bomoi ya sekwi mpe ozali koya molimo osikoli na biso yo nde tozali konetola yo nde tozali kokumisa yawe na kondima na kala yo nde ozali Yashua na kondima na sika kolo moko kondima moko mpe libatisi moko o nkolo tikete otia elongi na yo otalisa elongi na yo kati na biso mpe pesa biso pamboli na yo mpe kimia na yo pesa biso makanisi kako ya malamu na kondima makambo oyo ya na motuya na kondima na biso mpe tokweyisa oyo ya kozanga kondima na kimia kaka oyo azali kondima ndako ya kobika tokomisi yo toneteli yo mpona lolenge moko biso mpe Paul lokwakwaya kobeti ngai na ndimi na ntina yango nazali koloba tokona Zakari nkolo kanga monoko na biso soki tolingi koloba na oyo ezali mapesa pasi afungola monoko na biso ntango biso ezali kotatola na nzela ya kondima oyo ezali bilaka na Nzambe na ntina ete tokoka kozongisa matondi na kombo na yo lokola Abraham nkolo ezali kobelela biloko oyo ezali komonana te lokola yango ezali komonisama mpona ezali kotalela yo oyo azali komonana te lokola yo ezali kotambola katikati na biso. Aleluya. Mpe kolo kokisa liloba na yo lokola solo kolo élève ta face sur toute l'Europe. Ete umonte elongi na yo na Europe mobimba mpe na mokili mobimba lisusu nkolo tikasala lisusu mbala moko pesa lingoma na yo oyo ezali bokonzi mpona mosala oyo ya suka oyo opesi biso yo pamboli biso yo kokisa iloba na yo mpe ozali kozonga na esengo mpe tokozongisa yo lokumu na kombo oyo ya bule ya Yesu. Aleluya. Amen. Amen.